Bonjour, bonjour l'Afrique, bonjour le monde, bonjour Kinshasa et bonjour RDC. Donc merci na Makambo Connexion ndenge boye lisusu na éclairage public na bino ti na télé clandestin oyo pour l'instant toza nanu clandestin, donc pour bomeka kopromouvoir ba œuvre na biso. Ngai artiste na bino Tako Banjira Nyamuragira, donc artiste graphiste de promotion, performeur pluridisciplinaire en général. Donc toza awa na Ngiringiri, na atelier na bino, tobenga yango plus atelier Wakanda po eza bokonzi ya lobi. Nous espérons que lobi ba œuvre na biso ekozwa esika mpe bato bakonsoma yango. Donc bon, pour l'instant atelier eza na Ngiringiri, atelier eza na Ngiringiri, na Petit Sayo, na Nzombo. Pour l'instant toza awa. Donc atelier eza pluridisciplinaire, en plus eza résident. Donc tozosala appel na baartiste clandestin ndo tolobaka. Donc baartiste clandestin bao baoluka place ya kotravailler, bao baoluka résidence. Donc atelier eza ouverte, eza ouverte dans chaque jour, 24 heures sur 24. Boya totravailler, to innover, tosala ba œuvre bien quoi, ba œuvre sika oyo kosepelisa mokili, promouvoir mpe biso na bama. Bon, atelier eza na Nzombo, atelier eza na Nzombo, eza na Nzombo, na Petit Sayo. Donc toujours travailler, hein, toujours travailler comme d'habitude. Nous travaillons dans l'art contemporain, donc toza ba pluridisciplinaire nde tose présentaki na ebandeli. Donc nous travaillons, tozo promouvoir œuvre, tozo promouvoir culture na biso. Donc tozomeka kosala baeffort oyo l'État azokoka kosala te. Donc tomitindika biso moko nde balobaka bouge telemaka na mai te. Activité de base ya atelier na minute eza peinture. Tozotravailler peinture, tozotravailler collage. Pour l'instant eza activité de base te, mais pour l'instant yango nde tozotravailler. Mais tozosala peinture, tozosala assemblage ya bamasque, donc tozosala bacollage. Donc tozotravailler, eza pluri. Activité de base eza te po artiste na artiste aza na sensibilité na ye quoi. Donc aza na eloko oyo ezo atelier eza. Donc toza collectif, donc toza collectif, donc toza baartiste, toza mwa ensemble ya baartiste. Donc artiste na artiste aza na sensibilité. Donc artiste na artiste oya na thématique na ye par rapport à inspiration na ye ezotinda ye. Donc ozala mpenza difficile to se focaliser na thématique moko, mais sensibilité na motu na motu etinda ye abimisa œuvre oyo eza kati na ye. Donc bathématique eza différent, tozwa ntango ya kotala yango. Donc bathématique eza différent kaka mpe nde ba atelier eza pluri, hein, eza pluridisciplinaire, donc bathématique eza différent. Toza na badiverses thématiques nde oyo toloba awa, mais en particulier l'artiste Nyamuzinda, il s'exprime de quoi? Bon, en tant par rapport à qu'artiste- ses œuvres de l'esprit. Ngai personnellement Nyamuzinda, donc moi je suis dans tout ce qui m'excite. Donc tozomeka mwa moke koadapter art yango par rapport ya situation oyo tokutana nango, parce que toza bato moko, faut tocomprendre ke art eza eloko moko boye esadaptaka na circonstance. Donc tomeka kosala effort ntango thématique eza, ntango circonstance eza politique, tomeka kotia mwa bathématique politique. Art contemporain, qu'est-ce que nous pouvons retenir sur En fait, contemporain eza terme moko boye eza oyo biso nyonso toyebi, hein. Donc c'est le monde que nous vivons actuel. Donc toza na époque contemporaine, donc les œuvres aussi seront contemporaines. Donc biso na collectif mpe na atelier toza plus focalisé na contemporain mpo tozomeka mwa moke kokima mwa classicisme, hein. Lolenge batangisi biso na classe ke esengeli ezala kaka boye, donc tozomeka mwa moke koéchapper yango. Donc yo moni toza na biso awa na contemporain nde kaka bakomi awa. Donc contemporain, donc kilelo, donc toza nanu wana. Mais eza kaka peinture te, e performance ezali, exhibition ezali, peinture mpe ezali. Kaka nde toloba ere moko ake tozomeka mwa moke kobalanisa art yango par rapport ya bacirconstance, mpo eza façon na biso ya komonela makambo. Donc Ntango obeti lisolo ya bamanifestation, donc eza une fois toujours po tozwi pa ntango travaille, totravaille na bacourt métrage lokola bacongo poker, totravaille na bacourt métrage mwa mingi. Donc tokoloba nini na performance? Tozomeka mwa moke kosala, komeka kopasser message ya situation tokutani nango, mais en utilisant notre propre corps, quoi. Le roi exhibition corporelle, moko boye, mais en performant. Eza une façon moko boye tokolobela yo, tokodéfinir yango, quoi. Na bagenre moko ya bongo, tozosala baexhibition corporelle, toexhibe nzoto na yo moko, ose déguise, opasse message moko boye par rapport à situation okutani nango. Eza baperformance oyo tozomeka mwa moke kosala, tozomeka mwa moke kosala bacostume na badéchet récupéré kaka nde tolobi performance ezaki lelo. Donc tozovivre situation moko boye écologique oyo bato tu bazolutter contre réchauffement climatique oyo eza plus causé na badéchet. Biso mpe na kati ya art contemporain, donc tolobi mpo toparticiper na kobikisa humanité. Donc nous essayons aussi ya kotravailler plus na récup ya badéchet, babouteille plastique, babouchon, baplaquette ya médicament, oyo nyonso eza pollution oyo ezopollue mabele. Donc nous, nous essayons de récupérer ça, comme kosalela yango mwa œuvre moko, po premièrement etikali nano œuvre, en plus oparticipe mpe na kosilisa pollution na humanité. Donc c'est juste ça notre façon de performer na art. Donc so na mokuse tokomi boche. Donc quand tokoba plus, tozotravailler plus na minute oyo na peinture. Toza na mwa na travail moko ya tobana no toke mosika te. Toza na collage moko tokomi kotravaille mpona grand maître Lwambo lokola tokokoma dans le 12 octobre. Octobre eza bientôt, donc tocommémore susu décès na ye. Ndomoni tozotravaille nano. On parle de Lwambo lui-même, son tout puissant OK Jazz. Eza non ébauche, bokomona ye eza collage na peinture. Totravaille plus kaka na récup. Omonaka torécupéré bacapsule ya batube, bapepsodent, baketazole, torécupéré badéchet ya bachargeur. En plus de là, totravaille mpe na baimage ya ye moko vie po eincite lisusu artisan to moto akusani pembe na œuvre ya ase plonger su makasi na kati ya œuvre yango. Ndomoni totravaille na bacollage ya ye moko grand maître, totie guitare mpo eza arme principale na ye. Au-dessus encore, on a vu une œuvre là-bas. Au-dessus. Ah, wana eza photo, en même temps mpe eza mpe travail. So omoni fond ya photo wana, eza na roi Léopold II, eza na bamain coupé na se ya photo wana, eza na bamain coupé. Bamain coupé wana nyonso ya bavictime ya pouvoir atroce ya babelge oyo tobengaka banoko. Donc mais omona likolo nango eza wana nga moko me na kingo nalati Lumumba, mpo Lumumba mpe en même temps aza victime ya pouvoir néocolonisation ya banoko oyo bakata maboko, baboma. C'est une photo prise par un ami, hein? Donc teta yo place azali yango wana. Wana jour ya eza jour ya descente, hein? Jour ya descente na ambassade ya Belgique. Soki omoni yango mpe, bokomonaka eza exhibition. Donc eza exhibition corporelle. Donc nga moko ntina aza wana, aza lokola sacrifice, mbeka. Omoni maboko wana, nafungoli lokola Yesu. Donc lokola motu moko bacrucifie. Sikoyo eza nga te, mais eza Lumumba. Nomoni na nsima nango totie mpe basacrifice oyo eza wana. Oyo eza ya mopaka, eza œuvre ya artiste Koko Kabeya. Place azali, omona ye ke aza triptyque, mais aza triptyque moko boye. Ya trois mutu ozomona aza na mitu misato, aza na misu misato, aza triptyque, aza triptyque à trois têtes. Donc eza mpe moko ya ba eza œuvre moko ya kala, aza mokolo na bango. Omonaki Lumumba kaka azo profil mpo basengi oyo ezalaki plus, tozalaki plus na avant politique, mwa mopepe yango ya politique ezalaki trop. Donc yo omoni totie basymbole ya carte. Donc on a pris Lumumba comme un jeu, bajoué le roi ya carte au profit ya banoko. Ah, toza na soldat du peuple, mwa commémoration ya musée, topesa ye plus mwa topuisa plus inspiration na biso epa soldat du peuple, po tolingaka politike mingi, président, tolingaka politike mingi. Donc eza place tobokoka koorienter sensibilité na nga kaka na kotala baœuvre. Bon, eza na mpe ka échantillon. Donc oyo eza plus musée, omona to rassemble, eza collage sur peinture, eza collage sur peinture. On parle plus de musée et ses actions. Vous verrez que eza na ba barencontre nyonso, banégociation, rencontre na ye wana kuna na Fidel Castro, rencontre na ye wana kuna na Kadhafi, rencontre na ye wana kuna na Yoweri Museveni. Donc ça, on parle plus de musée. Ah, c'est la chute de Mobutu. Donc du coup boorienter sensibilité na ngai, boorienter sensibilité na ngai, eza chute de Mobutu. Totie bapartisan nyonso oyo baparticipaki mpona kokweyisa le vieux dictateur. Tomoni baallié rwandais, monsieur Kagame eyela, tomoni baaméricain na représentante na bango, madame Afrique Condoleezza Rice, tomoni ye moko le vainqueur, Mzee Kabila, et tomoni l'opposition sans armes avec le fait Etienne Tshisekedi. Donc technique mpe eza yango wana. Tozwaki mpe temps ya koillustrer mwa badrapeau ya bapays partisan. Donc bomoni Afrique du Sud, bomoni États-Unis, bomoni France, bomoni Uganda, bomoni Rwanda, mpe bomoni Belgique. On ne peut jamais parler de la chute Mobutu sans illustrer Lumumba, parce que il a toujours été là. Donc ça, c'est plus une peinture pour peinture contemporaine, thématique nango eza plus politique. Bon, ah, toza na bamasque, bamasque oyo eza couple, oyo eza ibu nyama mocrampon, oyo nyama mocrimpien wana makendala mani ya babango wana. Donc topesaka bango mwa bakombo mpo epesa mwa humour na biloko yango. Oyo eza mwa lisu ya artiste Sumpi, ye mpe aza membre ya collectif Sumpi Gentleman. Donc eza mpe kaka un travail. Bon, namekaki mwa moke koluka mwa ata baœuvre moko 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 ya baartiste ya collectif mpo bokoka mwa omona. A eza mwa travail na nga kaka comme ça, comme to nde tomisana otravaille. Eza mpe mwa idée moko boye nazoya nango. Thématique nango eza un Belge au Congo, mais tomemi yango na ndenge moko boye ya figure de style moko boye. On parlera plus de Che Guevara, mais un Belge au Congo, bokomi tuna mpona nini. Mais au fur et à mesure l'œuvre va évoluer, au fur et à mesure bozwa réalité nango. Donc moyen nafungama trop mpo nango eza te, mpo asili nanu te. Wana eza mwa échantillon, mwa échantillon ya ba yango baœuvre oyo eza mpe na mwa échantillon awa. Tomekaki mwa moke koadapter œuvre na réalité actuelle tovivre awa. Donc, mais qui veut donc la France quand l'Afrique bouge, omonaki ya l'Afrique ye wana. Afrique yango aza ya équipe ya babouchon kaka nde toyebisi ya bino. Tozotravaille plus na équipe mpe mpona kolutter kaka na pollution. Omoni ke tozwaki babouchon, eza bacapsule ya babouteille d'eau tomelaka. Au fur et à mesure tosali yango forme ya Afrique na kati nango, eza ce que la France pense de l'Afrique nde tomoni pétrole. Les morts des patriotes, bataille de l'éducation, c'est une question. Rachat des esclaves, démocratie, désertification, continuer la tourmente, les marchés porteurs. Donc, oyo eza baquestion tomituna na nini France azokanisa mpona Afrique. Donc eza idée, eza mpe ébauche. Donc na nasili te wana, omoni moye tobima sino libanda eza te, mpo baébauche eza mwa mingi. Donc c'est juste ça. Opération séduction. Bon, oyo biso toloba pour conclure, eza topesaka baremerciement na éclairage public mpo ye na éclairage nango ntina atelier. Donc biso toza na clandestin, tozovivre na période moko oyo art mpenza eza. Bon, oyo tokoloba lokwa mot de la fin eza merci kaka na éclairage public, na initiateur mpe réalisateur nango, monsieur Richard Zabizabi, na initiative ya koya ti au fond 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 ya baghetto kinois, na baatelier clandestin, place baartiste baza komeka mwa moke kose promouvoir na bapropre moyen na bango, mpo toyebi biso moko ke politique wana ya consommation ya œuvre d'art na l'état na biso eza nanu mwa mpasi. Donc nous sommes plus focalisés na bacontact na bapartenaire extérieur, des ambassades, bacentre culturel extérieur, mpo bango nde jusqu'à l'instant baza na initiative wana ya kopromouvoir baœuvre na biso, malgré qui nous exploite aussi. Donc merci na bino, bocontinue na idéologie oyo, ozala malamu mingi. Toza biso moko te, baatelier clandestin boye, tozo toencourage bino bocontinue toujours na bainitiative oyo, plus baguerrier dans l'ombre oyo babatami na nsima bamakanisi ya malamu lokwa bamessieurs André Ngambu. Donc bamerci na bino, bocontinue na idéologie ya kopromouvoir baœuvre, plus baartiste, plus baatelier clandestin. Donc ekozala plus na avantage na bino, avantage na biso, mpe na avantage ya kotombola politique ya consommation ya œuvre vis-à-vis ya bato oyo bayebi yango te kua, ya bana bilenge bampaka bayeba mpe valeur ya œuvre, mpo olobi mpe baœuvre na biso mpe ezwa esika lokwa baœuvre ya bato mosusu tosombaka na batalo ebele. Donc merci na bino éclairage, merci ya Makambo TV. Donc juste ça, mpe merci na bato nyonso babatami na nsima, encore plus monsieur Richard Zabizabi. Donc courage et big up. Donc